eza esika mususu te. Tika koloba na sina sambela na mone le côté oui au dousola te. Zena bato o sambela me ba o dousola te. Tour o yakana mentalité ya koloba na kotika na kati ya lo sambo tina ko dousola. Amen. Ngana zo senga nzamba pesa nga Kinshasa nana pesite. Est-ce que na lembi lo sambo? Na sali lo sambo wana pendant 12 ans. Na mkaka minute tongo nzambe pesa nga Kinshasa. Nzambe pesa nga Kinshasa. Shumu susu na kota kana kati ya mituka na baluki Kinshasa mobimba pendant 6 heures du na zolo banzambe pesa nga Kinshasa. Ateye nanote na yebi ke lo sambo epolaka te. Un jour okoluka barako komona yete okoluka mona barako okokoka te polo sambo nangeza ya mukete lo sambo nanga eza ya monene nasana banguna oba chemo Kongo oba zolo ba makambo na sala gezalaka te oba zolo ba nazana kisi nzambe telema obunda na ba oyo babunda kanangai simba bibundeli na yo lamuka butuna moi obundisa bango. Soki nazana nzambe ba okoka ngate soki ozana nzambe ba kokoka yote. Chaque fois nazoya na etumbelo komemela nzambe nanga ba sacrifice ya Kinshasa. Seigneur, donnez-moi ville de Kinshasa. Donnez-moi ville de Kinshasa. Yoka ba français nanga ndamba. Na koloba na français limbisa. Umuni soki mutazolo ba français te bobandi atanga te français za munoko te. Eta munoko papa. Français na lingala ni wapeleki. Lingala. Mundela loba na yoke français le ki seki. Ne pa na nga lingala le ki swahili le ki. Bon. Prophète. Hey. Pona nino loba ga français te na koloba ngote. Na koloba swahili, na koloba lingala. Pour naza en Afrique, na bima en Afrique, na botami en Afrique, na vandi en Afrique, makila na ngana muluba. Jonas dans les ventres du poisson pria l'Éternel son Dieu. C'est fini, merci. Ozomona taka ya français, eza différent na ya lingala. Na lingala, oui. Ya français ko ekokani na ya anglais. From inside the fish, Jonah prayed to the Lord, his God. Na kati na libumu ya mbisi Jonas asambelaki Yahweh. Ndani ya tumbu ya samaki na kati ya libumu ya mbisi Jonas akamtafuta Bwana. Jonas aluki nzambe. Inamaanisha nini? Ezolakisa nini? Hata kama samaki mekumeza, ata mbisi melayo unaweza kuomba. Okoki kosambela. Watu wengi batu ebele kama samaki na mmeza soki mbisi emelie anaanza abandi nimechoka na lembi nimeomba kwa nini hii samaki amenimeza nasambelaka po nini mbisi emelinga nimechoka na lembi mimi naleta dimu yangu lakini kwa nini samaki ananimeza napesa kadimu nanga po nini mbisi emelinga nimechoka na lembi mimi nafanyaga jeûne de prière kwa nini samaki inanimeza na priaka pona ni mbiso ezo milanga sitarudia hata mkanisa na kuzonga na eglise isuste juu naenda mkanisa sione hata kitu na ke eglise na mone lokote sitaomba tena na kosambela lisusu te Mungu akipenda afanye soki nzamba lingi asala lakini Jonas hakukuwa vile azalaki bongo te wakati samaki na mumeza tangu mbisa melie kaka akasema ndio sasa alobi yango ana hii ni wakati ya kuomba izangonga ya kosambela ndani ya samaki na kati ya mbisi ndani ya samaki na kati ya mbisi ndani ya samaki na kati ya mbisi akaanza robo shikaraba kosambela rabaka sikaraba robrasataraba rabrakataraba zibababababa ye nzambo za kitoko nazana kondima kena kobima libanda nazana kondima nakosomba Range Rover nazana kondima nakotonge meuble
nazana kondima na kozonga na libala. Azanda kacha lipumu me azo sambela. Combien bozali awa okoki ko sambela na kacha eloko emelio. Ebele to vandi awozana eloko deja se emelio na makasi ko sambela ezali susute mais Jonas jamais. Ndeko molinga misoko zana eloko emelio eza sine ke eza taya ko sambela. Ekoki kozala nyonge melio ezata ya kosambela. Amen. Ekoki kozala mbisi ya malade melio ezata ya kosambela. Yes. Ekoki kozala mbisi ya blocage melio ezata ya kosambela. Hey. Prophet. Ebele soki ba melami lo sambo bachaga pembeni kokenda l'église bache pembeni nini emelio na yeko tuna yoni nini imekumeza na yeko tuna nini emelio. Nimekuja kama manabii wa Mungu na ye kama profeti ya Nzambe na kutabiria ile kitu na kumeza na masikio nazo profetize o emelayo na matoi o emelayo eza na matoi. Ile kitu na kumeza ina masikio o emelio ezalaka na matoi inasikia eyokaka. Sida ina masikio na sida eza na matoi. Magonjwa na masikio. Malade eza na matoi. Blocage na masikio. Blocage eza na matoi. Shida yako ina masikio. Problem na yo eza na matoi. Shida yako ina masikio. Problem na yo eza na matoi. Itasikia sauti ya Bwana. Yokoyoka mungongo ya Nzambe. It has Bangle balobi it has ears. Nangle balobi eza na matoi. Oyebi Jonas asepeli sankai. Omwe ya décourager ya koti mabondeli. Bande ko osoko ba na problème omo sambela mais découragement et la tiokaka. Batu bele boza awa boza na ba problème grave. Mais osoko ka ko sambela te. Soki batuni yo eza nini papa tika yaya nasoko kata ko sambela te pona nini banyongeleki mais ile ni samaki wane zambisi ile ni samaki wane zambisi emekumeza emelio uko ndani ya tumbu uzana kati ya libumu emekumeza emelio utatoka je okobima ndenge nini. Leo nimekuja na funguo lelo na ye na kle ya kukutosha ndani ya tumbo ya samaki ya kobimisa na kati ya mbisi wana na lobile loko nyose melio okobima. Yes. Tala avanzamba sala likamba tinda gapusa kola sakola yango. Amen. Tala ezapena batu baza awa bazana kondima teke loke mela bango ekoki kosanza bango bazana kondima nate. Hasula papa yanga mbisi langa pande melanga. Papa tika 2079 tilelo na kutana na papa sex faiblesse emelaye panda bomwana esimba gate na zwina lobi yo mbisi omela tata oyo fa sanza ye mana moko pa etele magate sa nini etelemi lela koma na bana lela koma na nini na bana eza possible eloko ane ko sanza yo. Amen. Na sakoli pona yo soke sanza Jonas yo pe ko sanza yo. Amen. Soke sanza Jonas ba koma yango pe ezala témoignage yo pe ko sanza yo. Amen. Madui wanakuzunguruka banguna batruneyo wanakumeza bamelio wanasema tutaona fasi atapitia balobito komona esika akulekela bamekumeza bamelio na wanasema antuka wamenimeza na yo moko lobi ondime wi bamelinga lakini nakuja kama sauti ya Mungu me na ye lokola mungongo ya Nzambe lelo yoyote ambaye nakumeza nyoso emelio ordre natoka binguni ode utili na lola efo basanza yo. Yes. Nzamba tindinga lokola mongongo na ye. Yes. Ndenge nzamba atinda Moïse pa ya Farao. Yes. Na ye koloba na mbisi nyose mela yo. Yoka. Esanza yo na kiti ya lelo. Amen. Amen wana soke sepeli si nzambe te akosala te. Amen.
sikoyo Jonah had secrets. Jonah azaki na ba secret. Secret number 1, Secret ya liboso prayer warrior. azalaki mutu ya losambo. Azali ko prier na ba situation nyonso. Ndeko zala na habitude ya kosambela na mse ya mbula na se ya moi mfufu eza na ndaku fufu eza na ndaku te zala na vie ya prière. Nalobaka na mo Kristo oyo aza na capacité ya kosambela ine ditate akoishwe. Tika na yebisa yo na mokili bato basambelaga mingi te eza ba pasteur. No mona pasteur soka yoki matea ona zote ya akoloba te ate o prier mingi te eza nécessaire te ndeko tana sala gana mwasi nanga eza nécessaire tana pesa gabana na ngai eza nécessaire. C'est important. C'est important. Ta okopesa nzambe chaque jour eza nécessaire. Nzamba pesi yo 24 heures elingi kolobaka na 24 heures wana e folongolela ye dim. Il y a 2 heures 40 minutes. Au pesi lokola dim na mabolongo oza koluka ye eza lokola mu mesano. Bible ezali koloba Yesu azalaki na mu mesano ya liboso ya Yesu ezalaki prière. Azolia prière, azola la prière. Ndomoni na moi abanaki ko chalo boko boy, mai et se calmer. Achelo boko boy, ba oba kufi ba bimi. Achelo boko boy, ba oba zalaki na lepre ezolongwa. Pona nini azalaki na loko abanaki ko sala o biso loko l'église to ko ka ko sala ti. Bande ko toko ki ko lobela likambo ya prière, mais muke basambelaka. Muke bazana bizaleli ya kolukelongi ya nzambe. Ndeko soko somo nazo sakola eza pamba te e utaka na prière. Soko mona chelo boko mutabamba na se mafuta wana e utaka na mabolongo. Bandeko soke eza lo sambo te soki banguna na biso ba mela biso to sito kufa na mabomu ya banguna. Me ere bazomela biso ere bamelangi nga na braza limbise melingai elobi yoko bima na braza te okosoko bimi bako bimise bembe na yo na lobi okosi na bandiko loba yo mbiso mela Jonas ngapo melinga na braza sanzanga na bandiko kumi sanzambe na katia libomu ya mbisi. Secret ya liboso pwete Jonas abima na limbo uzambisi ya liboso eza prière. Prière, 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 prière. Et ça na mutazolo ba est-ce que ceux qui na prié nzamba yo kanga nzamba za mwana mutu te ki a solo la lokola mutu non mais loko na kwa sireyo ke lo sambo nyoso salaka eza na meza na ye. Amen. Yo kaka ndima ato mone loko te ndima ato vision te zala na bisaleri ya kosambela ndenge tozana 40 jours oyo ndeko mbisi wane ko sanza yo ndenge nini ozolia firte na kwisi mbise melio ekosanza yo ndenge nini ozana ndako ozolanda film ya ba chinois. Mbise melio ekosanza yo ndenge nini ozolanda TikTok bino ba jeunesse. Mbisi wane ekosanza yo ndenge nini ozana kati ya Facebook ozolanda nana fingi baraka lobina kota na loba vasilo ma répondre nini. Allo ndeko tika waneza bakomba nanga yo poza na bakomba oza na mbisi moke melio yo na famille yo nde fo sali sa famille na bidon mbisi melio oza na peli ya nzambe likola nzoto na yo mbisi melio oza na ba projet oza na ba business na kati na yo mbisi emelio. Hakuna namna unaweza kufanya ba projet yako kama samaki mekumeza uko ndani ya tumbo hauwezi kufanya déplacement. Ezana ndenge moko to ko sala misala na yo parce que uzana na kati ya libumu ozo déplacer te kwa yo sala makombo na ezana ndenge dino zana kati ya libumu ya mbisi bandeko ba mbisi ezana ba forme belé
ba forme zebele okoko za lozo tambola na yo metala bokauki mbise mela yo ozana kacha libumu o senti na pema ezali susute soko lali ozo manota bakufi ozo bamuso ozo lota basirike ya bakufi bazokenda kokunda yo eri nyoso zo tambola na kacha kobanga oyebike eri nyoso kokufa ezana batu bovandi abozandenge wana et koko salot koti awa oyeza peut-être culte na yo asuka oyebika après culte oyo kokendo kufi ndeko okokufa te ndi mama loba na solo bana yo soki mbisi wana emela epe ekosanza amen na lobi soki emela eza na capacité pa ya kosala nini ya kosanza yes bande kotola muka Jonas na libumu ya mbisi eloke saliki ya vivre kuna prière eliki koloba ke muta sambelaka na kacha libumu ya mbisi bamususu bakokufa me prière ekopesa yo pema esika bamususu bazana pema te yes nalobi ekopesa yo pema na libumu ya mbisi. That means in the belly of the fish, prayer gave him oxygen. Prayer is oxygen. When you pray, you start living. Kama unaomba unaanza kuishi. Kama unakata kuomba unaanza kufa. Kama hauombe mtu wako ndani anakufa. Lakini kama unaanza kuomba imani yako inapanda. Unaanza kuamini mambo yenye haiko kama yenye iko. Kuombe na leta imani ya Roho Mtakatifu. Na wakati imani ya Roho Mtakatifu na kuvaa yote inawezekana. Nyoso eza possible. Jona na kacha libumu ya Misri secret ya liboso prière. Jonas na kati ya libumu ya Misri eza prière ya koyima imate. Yoka lo sambo na ye batange la biso totala sokeza ya ko regretter soit eza ya ko ima ndenge to sambelaka na yoka mama moko azolo banzambe s'il te plaît ngana lembi nzambe samedi uti koleka camarade nanga abalaki siko nzambe ngana sala yo nini kutu ngana zalaki kitoko koleka ye meye basi bapali nzambe na pesi yoka 4 jours soko répondre te na kozongela kindumba atozongeli kindumba nzamba kotika la nzambe atokoti occultism nzamba kotika la nzambe na ba occultism na diable bako se retrouver na maboko ya nani ole satana yo apamba omona batu ya mokilo bazotiola nzambe lelo ataba baluki batamboli suka biso nyoso kotoko se retrouver wapi sika ya kokimila ezate komba na ye alpha and omega ndeko teleba na losambo lala na losambo lamuka na losambo riba katara bokota soki minui ebeti lamuka na kachanda kuna yo fongola porte ya libanda banda kotambola na kati ya lopango lokola mutu azana liboma banda ko déclarer likolo ya journée na yo ya sika po journée banda na minuit raba katira bagada ziba katara bagada gada na bengani mulimu ya kozanga na kati ya lopango yo na bengani esheke na kati ya lopango yo na bengani nzala na kati ya lopango yo na bendi prosperité nyana rabakoteke minuit ozobaluka na kati ya lopango otie prière esiko vandaka. Yes. Minwe ezobeta ba mususu bo fongoli minoko na ba puke ezokote ezobiba. Tongetani papa baraka halo. Oh, poda nini na benga kayo yambaka te. Mi ozana numéro ya téléphone. Oba bengi Jésus. Atato bengi 1 milliard de personnes bisonye sotokoleka. Yes.
ndeko mutu abangisa yo te soko kutana bitu yoloko akobangisa yo yaka 3 jours oyo banda kolala na église loba Jésus Christ soko sunginga te nana kosunganga papa nzambe na ye pa na yo mbisi emelinga i papa na ye bite sika ya kobandela papa na ye kaka na makaso nazanango papa na ye papa na ye papa na ye ozomona bazoluka prophétie mais prophétie soki omemi yango na place ya losambo te ekokokisama te mutu nyonso za awa bacha message ya prophétie na nzoto na yo eza signe kekenda na place ya losambo okufa kuna ti okosekwa. Until you die in the place of prayer, you can never have life. Ti okokufa na place ya lusambo. Okozwa bomo ite. Jesus died in prayer. Ava koma nekulusu. Akufa na lusambo. Ti mutokina ye ebandiko bibisa makila. Alonga ekulusu ava kenda nekulusu. Ekulusu alonga angona mabolongo. Et bazona moi waneza laki formalité ye moka mi pesa po alonga ke kulusu na raboko sikaranda katiribo kotika ramaro de zika mama zipro kotaraba kate rababa satarababa ho ziba kataraba kote maragadaka bro zikarakata tikabatonga yo mekota na place ya losambo tikaba ina yo mekota na place ya losambo tikaba loboza na kisi mekota na place ya losambo bele la kombo ya Yesu kombo wane ishwa kate kombo wane lemba kate kombo wane kola kate kombo wane koya kate kombo wane kokata nyo. Nazoyoka posa ya losambo nabanda kosambela eloti lobi koko nanga molimo abandaki kosambela mukolo moko na mona pumbwe alongwe na sima amati an espace na se ya losambo nde place na honora losambo na chambre na losambo na kutia sana an espace asali 3 jours nazoka mongongo na zana kati ya chambre 3 jours mituke zali banda nyose zali banda me azoluka nzambe neteloko mosusu ya kosala ezate me ba Kristo ya lelo balingi pétage ba Kristo ya lelo na ba pastor bakomi kolakisa basi ya masoko bakanisi ke wana nde solution ndeko nanga kolakisa basi ya masoko wana eza solution te. Solution eza na kati ya chambre tika komemela biso Yezebel na kati ya église nzamba ko frapper yo église eza ya ye akufele yango ne kulusu asopa makila pona église alobi tout est accompli yo komeka kokotisa Jezebel na kati ya église etalio balakisana video wana na kamwe na kokama Bible za awa milangi ya biere za wana basi basongoli bilamba bandiko bina boy oh pétage wana mpe pasteur ozamondi yo na generation na yo mobimba ozamodi okanisinga na banga gamoto ozamodi ena mimi koloba oh yo burunde oui anazala burunde na koloba oye tali nzoto ya Kristo Jésus nazala Rwanda na koloba oye tali nzoto ya nani nazala Brazzaville nazala Nigeria na koloba oye tali nzoto ya Kristo o nazali ko représenter lokola ntoma totinda mina bikolo nyoso kebokenda mokili mobimba bosakola sango malamu yo nano tunanga ekolo nanga omonanga nazoko tuna yo za ekolo nini biso nyoso awatoza ba celeste ozala muluba seki ozala mongala seki ozala nini seki tozana lola baluba na bangala na baswahili na bandandi o balaka na ngikolo baze ekolo nini na koloba
biloko wana pétage bolanda yango te soko moni yango efface yango wana eza molimo ya Jezebel na yebisi yo lokola musakoli Jezebel makasi église eza place ya losambo eza na place ya théâtre te eza place ya losambo Yesu asala théâtre te Yesu asala pétage te Yesu amema biso na ngomba ya losambo asambeli 9h du temps ela soki tazotambola likolo ya mai bamoni ye bakanisi eza démon alobi na Pierre kobanga te naza démon te yaka atosi abandi kotambola likolo ya mai elikolo babatwa losambo okotambola likolo ya mai batwa mokilo kotambola likolo ya mai kobakiselo ko mususu te na kati église soki tofukami toluki nzambe na biso na ndenge ya bosolo mutu ya koremplace biso akozala te. Des Chroniques chapitre 7 verset 14 et lobby if a people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and they forsake their wicked ways, then will I hear from heaven, forgive their sin and heal their land. Lobango na français. Si mon peuple, sur qui est évoqué mon nom, s'humilie et évoque mon nom, je délivrerai sa nation. Ah, loba fire. Jonas a na mission membise melie. Okoki kozaloza na mission membise melio. Okoki kozaloza na professeur membise melio. Tangela toyoka losambo ni na sali. Verset 3. Yawe tango pasi ezalaki ezwaki ngai. Yawe tango pasi ezwaki ngai. Tango pasi ezwaki ngai. Sko place oza eza place ya pasi te. Mi azolo ba histoire. C'est que atana za na kati ya libumu ya mbisi na azomi mona déjà na bimi. Est-ce que vous comprenez ma comme atana sana libala te mais nazomi mona nazongi na kati ya libala. Tango pasi esali nini? Ezwaki ngai. Ezwaki ngai. Oyoki azolo ba nzambe pasi o eleki. Alobi tango pasi esali nini? Ezwaki ngai. Na belelaki yo. Azobeta lisolo ya histoire. Pe ozongisela kinga eyano. Ozongisela ngai eyano. Tango liwa esi ekangaki ngai. Nalelaki pa na yo. Pe oyokaki mongongo na ngai. Obwakaki ngai na katikati ya ebale monene. Odindisaki ngai ti na sepenza. Mai ezingaki ngai bipai nyoso. Bambonge na yo nyoso ekwelaki ngai. Nakanisaki ete obengani ngai na miso na yo. Pe nakomona lisusu ndako na yo ya bosantu te. Mai esukelaki ngai ti na mongongo. Modindo ya mai monene ezipaki ngai. Matiti ya ebale ekangaki ngai ti na mutu. Nakitaki ti na se ya misisa ya bangomba. Na mboka ya bato bakufa. Oyo ba porte ekangama. Na bibende libela. Kasi obimisi ngai na mozindo. Ozongiseli ngai bomoi. Yo Yawe nzambe na ngai. Tango nalingaki kokata motema. Nakanisaki yo. Yawe losambo na ngai. Ekomaki ti epai na yo. Na ndako no ya bosantu. Ba o bakumisaka bikeko. Ya pamba. Bakabwani. Mosika na bolamu na yo. Kasi ngai na koyembela yo. Po na kopesa yo merci. Na komemela yo mabonza. Nana somemba mabonza. Jonas. Nana somemba mabonza. Mutaza na pasi. Mais aza wapi? Nakati mambisi. Na libumu. Deuxième secret. Mabonza. Azalaki muto ya kabaka. Ya liboso azaka mutu ya losambo ya mibale aza mutu ya mabonza. Aza mutu ya mabonza akabaka. Tozomona ye mokazo confessa ngo na libumu ya mbisi ke nzambe na kosala yo mabonza. Oui papa. Allô?
Allô? Boyoka, avant bakanganga na braza. Navandi boy pasteur moka bana ote azampaya. Na compte nazalaki na $5,000. Nzamba lobi olingo ke na braza me nazomona eloko moke zokomela yo. Mezwa $5,000 au pesa pasteur asambela pona yo. Na ebisi mama ezaki na pokwa kena na banque vide compte. Mama azui moto azui mutuka mbango akei a vide compte na biso ya banque. Azongeliga na église. To simbisa ngo pasteur na cher aloba likolo nanga. Mongenge lobi na ngai na sina longoli liwa. Tokati si toke na braza. Équipe nanga mobimba bazaki lokola 5 personnes. Bakoti na masua elinge baluka. Esimba te. Parce que imaginez na memi bana batu plus de ça. Ceux qui masua wane baluka bakufa na kati ya mai. Elinge zala nini? Na uti ko sacrifier bana batu. Est-ce que nalingaki na tikala na Kinshasa? Ba famille wana balingi bakatanga mitu. Elingi ko lobake sacrifice ya mutu elobelaka ye liboso ya Nzambe. Amen. Komba eye koya na kozongi kuna ba ye ko tshanga maboko. Nzamba lobi ba si ba planifier ba boma yo awa. Mais au sala sacrifice na kobatela yo. Okozonga na Zaire, okozala même na solo ya prison te. Est-ce que ba oba mona kinga nazalaki na solo ya prison? Jamais. Banga sacrifice ndeko. Amen. Tala vazelo ba kosakana sacrifice. Mutu oyo sengela sacrifier azanani. Ezali mutu oyo azana situation ya mabe patrote. Ebele bazali koloba ngana kopesa pona situation nanga na kokoma bien. Non. Yesu azali koloba molimo mosanto ayeli kolonanga. Achenga mafuta pona kosakola sango malamu epaya bato bakelela. Epaya ba patrote. Elingi koloba message nanga oyo eza ya bato bakelela sokoza aoza candidat ya message oyo. Yo mutokelela na yeko sakola ke semeno oyo osimba mbongo tikala ko simba. Amen. Na yeko sakolela yo mutoza na musala teke musalo ko simba. Je le reçois. Na yeko sakolela yo mutu ba elevaka yo te na musala soit élévation. Je le reçois. Message oyo eza ya bato bakelela banane sengeli bakaba eza bato oyo basali nini bakelela soko za awa oza mutu ya kokelela yondo ifo kaba yonde fo sala sacrifice poza na posa Nzambe patrote po patro ela kokaba akopesa oyo alingi te alobi na yeko sunga église oyo boza na posa ya nini? Est-ce que Nzambe basungaka ye? Est-ce que Nzambe basponsorisaka ye? Okoki kozala partenaire mais okoki kozala sponsor ya Nzambe te. Pe nyonso na mokili eza ya ye na yo moko oza ya ye. Amen. Na ngamba Uganda eza na general moko ayebani azaki makasi na mbongo ba milliard mais elle a kufaki bazo kitse na kati ya libulu. Nzamba lobi nanga toute la vanité. Mbongo wana ezo tshelo lendo eloko te. Eri baso senga ngo n'eglise ozolo babaza miyibi papa zela shuru bakokunda yo okoyeba miyibi bazaba nani el famina yo baso welela maputa na yo baso welela biloko ano tikisi mandoko yeba miyibi bazana nani moko na sambela pona ye vina ye mataba ndiko betela nga masolo ya famina ye famina nga baboyi na lobi elo zalaki mobona nga mutu na sambeli. Lelo komi likolo obani ma famille baboyi na obi yo na famille boke na place mikauka. Allo? Allo. Asana kachali bumyambisa zolo ban même ata nazana rekambo yam nazana libumyambisi na kosalela yo sacrifice eza nini? Sacrifice ezali eloko ya mutuya na vina yo. Sacrifice eza offrande te. Sacrifice ezali eloko yo lingi mingi soki na koti na kati ya poche na nga na niveau na nga na za na pesi $10 wana eza sacrifice te eza offrande
Mais soki nazwi mutuka eza libanda on azana yango moko na tiki yango nazongi makolo wana nde sacrifice. Alobi na Abraham nini zwa mwana na yo o moko kendo pesanga mukolo nini nengo vandi awa osi opesa sacrifice. Nazana mama moko atikala kina mbongo ya kofuta kaka ndako me bandaki kokoka te ayena biro na ngalo bi papa nazana eloko akofuta ndako te me onde mbongo na manaki osangisa pona kofuta ndako nyoso zwa lokola sacrifice azongi zero azubi loko na bandi kolala awa zo sambela ndeko na ye abosa na ye kala na poto aye kobenga atindeli ye $7,500 mais na bureau apesa kinga lokola $160 $160 avide atiki ndeko abengi na poto oya bosa na kie bakanisa kutu nako kufa meloka mabe mama wana pe asalanga mabe na mona kaeli suste agenda na banzela Angola. A sacrifice is that last thing. Eza oeloko ya suka. A sacrifice is that only thing. Eza oeloko etikali. Only thing. Eloko wana moko wana. That's a sacrifice. A sacrifice is something you treasure with your life. Eza eloko otiaka mutema vina yo mobimba. A sacrifice ezali mbongo onyoso ozanango alpha and omega. Ezana ba komba na vina yo ekosilaka te ti okolibere sacrifice. Na yebite sacrifice na yeza ya combien eza ya niveau nini yo moko mutu oyebi sacrifice ezani. Omoni yendenga za awa aza directeur. Soka lingi komba ya banguna na yeba sila il faut sacrifice. Mukola kolinga aya kolukanga na sacrifice. Sacrifice dikola banini o sacrifier vina yo. O pesi vina yo. Eriko lobanini omi pesi epa nzambe otikali rien. Na kobosa na tena zaki na Range Rover na kepa pasteur na pesi na zongi makolo. Mais na pesi Range Rover na zongi makolo na bandimi basirika. Bongo te. Balobi pasteur alekisi mena yebaki eloko nazo sala. Tala vazelo ba vaze. Sacrifice. Tangelanga tosirisa. Alobi boy. Nakomemela yo mabonza. Nakomemela yo mabonza. Nakokokisa bilaka nyoso o na lakio. Nakokokisa bilaka nyoso na lakio. Ezana batu bovandi awa bozwa ba envelope bobwaka na ndako. Bolakanga na kosala boye. Ngana kopesa 10%, ngana kopesa 30%. Tilelo obosana. Me mutazana kacha libumu ya mbisi alobi papa nazana makambo oyo na lakayo nanu na salate soki kaka na bimiawa na kokokisa yango nyoso. Amen. Aza wapi na libumu ya mbisi ero sana libumu ya mbisi comportement na yeza nini ero sana periode ya pasi comportement na yo eza ndenge nini avance pambate ezali kaka yo yawe mutobiki saka oza yawe mutu papa tala vazelo mususu azate yawe nda bikisaka bande kotika na loba na bino mubikisi mususu azate. Amen. Mutabikisaka kombo na ye Jésus Christ ya Nazareth. Nazo senga bino na 3 jours oyo soki ozangi awa elingi koloba mutaloka yo na sokola te mais fois sokola semaine oyo. Amen. Lobiko eza esika mususu te tika koloba na sina sambela na mone lokote oui odusola te ezana batu ba sambela me ba odusola te tour o yakana mentalité ya koloba na kotikala na kati ya losambo tina kodusola. Amen. Ngana zo senga nzamba pesa nga Kinshasa nano apesi te. Est-ce que na lembi losambo na sali losambo wana panda 12 ans
nalamukaka minute tongo nzambe pesanga Kinshasa, nzambe pesanga Kinshasa. Je mususu nakotaka na kati ya mituka na baluki Kinshasa mobimba panda 6 heures du temps nazolo nzambe pesanga Kinshasa. Ateye nanote na yebi ke losambo epolaka te. Un jour okoluka baraka okomona yete, okoluka mona baraka okokoka te. Polo sambo nangeza ya mukete, lo sambo nanga eza ya monene. Nasana banguna oba chemo Kongo, oba zolo ba makambo na sala gezala gate, oba zolo ba nazana kisi, nzambe telema obunda na ba oyo babunda kanangai. Simba bibundeli na yo, lamuka butuna moi obundisa bango. Amen. Soki nazana nzambe ba okoka ngate. Soki ozana nzambe ba kokoka yote. Chaque fois nazoya na etumbelo komemela nzambe nanga ba sacrifice ya Kinshasa. Seigneur, donnez-moi Kinshasa. ville de Kinshasa. Amen. Donnez-moi ville de Kinshasa. Yoka ba français nanga ndambo. Nakoloba na français limbisa. Umuni soki mutazolo ba français te bobandi atanga te français za munoko te. Eta munoko papa. Français na lingala ni wapeleki. Lingala. Mundela loba na yoke français le ki seki. Pa nanga lingala le ki swahili le ki. Bon. Prophète. Hey. Pona nino loba ga français te na koloba ngote. Na koloba swahili, na koloba lingala. Pona za mwana Afrique, na bima na Afrique te, na botami na Afrique, na vandi na Afrique, makila na nga na muluba. Hey! Mutu mukwa. Ah, bangala basiriki. Bon, elo keza insese na za museleste, hein? Amen. Na musele? Céleste. Ngana leki ya fachi, boye bagate. Boaka fa 3 fois! Hey! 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 Loba fire! Yoka prophétia. Yasuka. Alobi boy. Alors bini. Bongo yawe apesi motindo na mbisi. Yawe apesi motindo na nini? Na mbisi. Question. Eyoka ga munoko nini? Tuna voisin, loba voisin. Mbisi yoka ga lingala. Siko nzamba pesa ngo motindo ndengeni. Est-ce que elle otanga ga Biblia? Uzaba place boko koma go poser mo kelobi nzamba pesi mbisi motindo. Era sako pesa ngo motindo aloba swahili. Aloba français? Non. Soka aloba ga français alinga aloba nini? Je t'ordonne, poisson. Hein? Je t'ordonne. Je t'ordonne. Je t'ordonne. Poisson. Poisson. Vomi Jonas. Vomi jeunesse. Jonas. Na munoko na yo alinga aloba nini? Pardon? Na munoko na yo o ya yo. Na munoko na nga. Ya bumoka. Opose nango. Bupeta biso to tuna kate. Pesa majoria ebi. Major na munoko Swahili papa. Swahili. Alors anampatia order kwenye Jonas ke Jonas tapika samaki tapika Jonas. Okay. Yo. Kubanga te oyoza pasi. Osa msali anzambe. Msali anzambe. Luba. Munoko mboka. Papa na munoko na nga mboka kilo bo. Jonas bimo moimo ntu. Luba na mbisi kasi. Jonas mbisi. Sanza Jonas. Mbisi sanza. Ntu. Luanga Jonas. Luanga Jonas. Ntu Luanga Jonas. Luanga Jonas. Mulubasa. Mulubasa. Nani Mushuba Luka Jonas. Mushuba Luka Jonas. Mushuba Lobanonage. Mushuba Loba faya ya. Balobinin. Yawe apesi motindo na mbisi. Yawe apesi motindo na mbisi.
asanza Jonas. asanza Jonas. Pe mbisi esanji Jonas na mokili. Mbisi esanzi ye na mai Te. Ah? Na mokili. esanzi ye wapi? Bibi na se ya océan. elingi koloba moto oyo memi okosanza ye bisanza te. Efo sanza ye na adresse na ye. Na destination. Ndeko basanza yo na États-Unis. Amen. Basanza yo na Belgique. Prophet. Basanza yo na Angola. Professor. Basanza yo na Afrique du Sud. Yoka. Basanza yo na kati ya libala. Yes. Basanza yo na business na yo. Ayami yako. Basanza yo na miracle na yo. Ayami. Telema na makololo ba fire. Na sakoli pona mutu nyonso azoselema loba nanga. Kenda basanza yo. Basanza yo na États-Unis. Basanza yo na libala na yo. Basanza yo na mutuka na yo. Basanza yo na mosala na yo. Basanza yo partout. Zamba spambo la mutu nyonso azosele. Bazo sanza yo. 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 Rababa betela Yesu maboko no milolo. Bazo sanza yo. Nengo zo selema loba oyo bazo sanza yo. Bazo sanza yo. Bazo sanza yo loba fire. Telema na makolo na yo. Monto siko ekomi komba. Lelo eloko nyonse mela yezo sanza yo. Nalobi nyonse mela yezo sanza yo. Nyonse mela yo itakutabika. Inaenda kutabika kwa jina la Yesu. Naleta ordre ya mbinguni. Napesi mutindo ya lola. Lobana force. Naleta ordre ya mbinguni. Napesi mutindo ya lola. Ile yoyote ambayo inakumeza. Oh nyose emelio. Eanze kutabika. Ebanda kusanza yo. Eanze kutabika. Ebanda kusanza yo. Eanze kutabika. Ebanda kusanza yo. Hata unanifuata kwenye Facebook. Atozola ndangana Facebook. Eanze kutabika. Ebanda kusanza yo. Unanifuata Ulaya. Ozola ndangana poto. Eanze kutabika. Sanza yo kaka. Eanze kutabika. Sanza yo sikoyo. Maboko likolo. Loba yes. Nyose melanga. Esanzanga. Beta maboko zo vibre sanza yo. Beta maboko. Nayoka maboko na yo fe. Libere moto na tambe. Ndongo zo sambela. Ozo lobela maladi. Yo maladi. Yo nembiso melanga. Yo pauvreté. Yo nembiso melanga. Yo chômage. Yo nembiso melanga. Yo célibat. Yo servitude. Na yo kolobela yo. Na kombo na Yesu. Na maboko na zo beta. Na zo libere moto na tambe. Yo mobola. Bana ko libere nga. Bana ko sanza nga. Yo célibat. Sanza. Yo maladi. Odo sanza nga lelo. Nyonso yango mela. Nyonso yango kunda. Bisiko kundanga. Bisiko bombanga. Na kata pauvreté. Na kata servitude. Na kata stérilité. Lelo na odo sanza. Lelo zo sanza. Yo mbisa pauvreté. Yo nde na zolobela. Yo mbisa maladi. Yo nde na zolobela. Yo nde mbisa blocage. O mema ba problème. Na vie na ngai. Yo mbisa célibat. Yo mbisa servitude. Ya stérilité. Ya blocage. Ya problème. O ye telemi. Ya limitation. Yo nde na zolobela. Na kombo na Yesu. Maboko na zobeta. Na zo libérer les frères de bonga. Na zo libérer les frères de bonga. Moto na mezo pela. Badako sanza. Yo mbisi. Badako sanza mbongo nanga. Sanza voyage nanga. Sanza élévation. Sanza promotion. Sanza libala. Sanza bandako nanga. Sanza ba blocage nyoso. Bisika nyoso bomba yanga. Lelo na zo libérer moto na ngambe. Ozo libérer. Lelo zo sanza. Bisiko bombanga. Bisiko kundanga. Yonde mbiso na zo lobela. Eza na bondoka famille.
yango de kanga yo na kata banzungu po yo bimate ozo libere fe ozo libere fe banda kopima lobela situation wana yango de mbisemela yo ezala malade ezana nzoto lobela malade yo mbisa malade lelo zo sanzanga par le feu de boga na kombo na Yesu soko sanza Jonas ozo sanza libala nanga ozo sanza voyage sanza santé nanga sanza elevation nanga sanza promotion sanza bana nanga sanza bandako nanga sanza mituka nanga sanza voyage nanga yanga nyoso mela yanga nyoso kunda na kombo na Yesu na bondoki na bino na bonganga na bino otinda maladi otinda bambasu otinda blocage otinda freinage na nsola nanga poemelanga na kombo na Yesu nazo libere feu le feu de boga lelo nazo pima bisu no somelanga eta ya bobola eta la limitation eta la maladie eta la sécheresse eta la célibat ya réjection masque de vieillesse ya monde melayo beta maboko zo libere moto na me libere feu ozo pima na samai isika ba bomba yo isika ba bomba promotion na yo isika ba bomba voyage ba bomba étude ba bomba libala na yo ba bomba santé ya monde mbisi on a ordonné e bana ko sanza yo ozo sanza voyage blocage na yo zolongwa isika nyoso kunda isika mela je t'ordonne maintenant par le nom puissant de Seigneur Jésus vomis-moi ma destinée bana ko sanza ya ngomela ozo sanza esika mususute na destinée na ngai ezala na libala kuna ndozo memanga ezala voyage kuna ndozo memanga ezala musala kuna ndozo guide bapananga ozo memanga na destinée na nga nazo lobela yo mbisi yo oyo kanga yanga yo ndomela yanga je t'ordonne maintenant par le nom puissant de Seigneur Jésus le nozo sanza par le feu de boga ordonné ye pesa ya mitundo abana ko sanza yo lelo afumi yo asanza yo etala mbongo de bakamba lelo bazo sanza santana yo lelo bazo sanza libala na basanza voyage wana basanza de bashana yo basanza ba business na yo ba finance na yo efomba bisa sanza lobela ye choko sanza Jonas na do pesa mitindo ozo sanza par le feu de boga libere moto na tabe lobela ye ordonné bien aimé loba trop c'est trop Jonas a qui déterminé au nom de Jésus tombola maile kolo matarabozi karabakata ata maladi nini eza na nzoto na yo ezotikala awa na nzela ya mayo loba nzambe na nzela ya mayo yo soki naza na blocage ebima soki naza na cancer ebima soki naza na blocage ebima aibto sambela soko zuite kendozwa pona zobanda miracle kaka shiko zwa 2000 francs na yo kendozwa eza kotoy daka ba pesa soko zwa kite zwa rapide 2000 francs pona minito to simbilo piko na maboko na biso la baka ezala AVC ezotikala awa yaraba kote rebe kumara baba ezana batu nazoka na kati ya mulimu balesaka yo eloko amabe me eto sambela oyoki posa ya kosanza tika poizo bimayo ero ko sentir poizo bandiko bimayo kima liboso awo na kosimba yo ebimi complètement eyokani soki okangi ekoboma yo eliko ko ba mutu nyonso eto sambela tika nzambe atrite yo lolenge na ye ba mususu biloke ezana kati ya libumu ya mabe ezana kati ya libumu ya mabe na kati ya libumu ya mabe
balesaki yo wana eza mbisi ezotravaille yo ifo bima mbisi emela yo efesali nini ebima na komba Jésus et bato pesa rapidement siko totomboli likolo loba fa loba Jésus mbisi sanzanga malade et sanzanga blocage nanzela ya mayoyo et sanzanga siko nalingi ofongola mulangi okenda komela tina katikati bada komela mela mote kota yo keta kata melati katikati o melati katikati bakisa tina kadiani place bakomi canadien de place okoma mela la bakata rata ti place bakomi kadiani mela rapakatara baba skozwa mususu sopa likola mutu kobanga te ukauka eza mai propre misopela mususu sopa na kati ya makolo zo sambela yo banda ko sambela kaka yo kaka banda ko sambela misopela mususu pangusa tu tiana bilamba na yo misopela nyose sila sopa nyose sila kobanga te courage sopa tu sopa likola nzoto na yo sopa nyonso sila sopa nyonso fire yango wane bandi fire sopa ba blocage bandi kolongwa sopa na nzoto atabila mbeza propre sopa fire yakana yao fire hey sopa nyonso likola nzoto na yo fire ebandi maboko likolo mutu nyonso yo kotala te yo chaka maboko likolo nzamba otambola na nzela mai kosimba tombola likolo marakatatatata fire mayo te likolo na nzoto ni motepela Montepela likola banzoto na pilo Montepela maboko likolo mutu nyonso mama maboko likolo mutu nyonso tia maboko likolo tozokenda kobelela moto oza prêt soki na lobi belela fire belela moto protocole fire sanza moto yangwana esokotela yo esikosa belela moto fire
Epima sanza oliaki poison sanza yango sanza bima na kati ya libumu na yo tala moto sanzi poison mobimba oyo elingaki pomene na 3 jours sanza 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 bima tombola maboko yo likolo nazomona bapaiso ezobima na banzoto ya bato bapaiso wana eza malade ezotravaille na nzoto okosanza yoyo ekiposa kosanza yaka liboso kobanga te sanza mayo meraki ezobeta bapaiso satanike ezobima bima bima sanza poison sanza poison sanza poison bima okoboma yete poison olingo pesa AVC bima olingo pesa AVC na nzela mai maladi nyose sana makila na ye bima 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 come out out na komba Jésus Christ ya Nazareth blocage nyoso poison nyoso ba melisa kio out out kenda liboso waneza poison na nzoto na yo out in the name of Jesus na pesi motindo fire marakataraba zabababa out out fire ne mai liboso fire parababababa fire makadakadakadakadakadakada fire makadakadakadakadakada moleta tayo motela tayo motela tayo fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus motela tayo come out in the name of Jesus come out in the name of Jesus toka ndani mwake katika jina la Yesu. Naona watu wengi wanatapika poison. Sanza poison. Wanatapika poison. Sanza poison. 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 Toka ndani yao. Bima na kati na ye. Toka ndani yao. Bima na kati na. Toka ndani yao. Bima na kati na ye. Jamba boko likolo. Osotombo na maboko neto lingilo bikote. Ezala tout droit neto zo simba na maboko nzambe. Maboko ezaliko. Out. Bima. Out. Bima. Out. Bima. Fire eza kuna simezo tambula opération. Opération. Bima na libumu na ye. Complètement. Kuja wewe. Toka ndani mwake. Bima na kati na ye. Toka ndani mwake. Bima na kati na ye. Toka ndani mwake. Bima na kati na ye. Toka kwa jina la Yesu. Bima na kombo na Yesu. Come out in the name of Jesus. Bima na kombo Yesu. Every demon spirit. Milimo nyosi ya mabisi. Come out. Bima. Nazungurusa hii fasi na moto Bwana. Natunesi kawana na moto. Fire. Moto. Fire. Moto.
Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire, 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 Moto, fire, moto, fire, moto, fire. moto. Tika moto ya Nzambe lata yo. Kobana na mtuti na makolo. Kobana na mtuti na makolo. Kobana na mtuti na makolo. Come out, you spirit blockage. Bima yo molimo. Ah. Bokolikolo. Praizo yango wanezo bima nkatila yo. Balesa ko biloka mabe out. Bima. Come out in the name of Jesus. Bima na kombo na Yesu. Out in the name of Jesus. Bima na kombo na Yesu. Malédiction elongwa na nzela mayo melaki. Loba fire. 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 Sko obe loba ngona kondimezo kwa ila yo. Fire. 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 Maboko likolo moto wangu wana. It's walking. Maraba kosekebe. Mababa na pesi motindo. Maladi mokote ezonga na bino na ndako. Amen. Blocage mokote ezonga na bino na ndako. Amen. Malédiction mokote ezonga na yo na ndako. Amen. Dimanche oyo ezoya okopesa témoignage otikala kopesa te. Amen. Mayo meli e commission mo santu na komba Jésus Christ. Et sokolio bututu na komba Jésus Christ. Amen. Et longoli masumu na yo na komba Jésus Christ. Amen. Et longoli mabenyoso na komba Jésus Christ. Amen. Na lobi okomi mutu ya sika na komba Jésus. Amen. Mutu ya kala kufi okomi mutu ya sika na komba Jésus. Amen. Okosimba mbongo tikala kosimba te. Amen. Na fongoli ba opportunité na yo semaine oyo. Na fongoli ba porte na yo liboso na yo. Amen. Na fongoli dollar liboso na yo. Amen. Oya kotele makosimba yo akutana na Nzambe nanga. Amen. Apatia lelo nzoto na yo epela moto. Amen. Makasi na yo ya losambo ezongela yo. Amen. Makasi na yo ya losambo ezongela yo. Amen. Makasi na yo ya prière ezongela yo. Makasi na ya koluka Nzambe ezongela yo. Ba flèche bolembu na longoli yango na komba Jésus. Beta maboko pona Yesu. Maboko na sokeza Yesu bete solola. Zwa mulangi wana. O melaki ya mai simba yango na maboko. Simba ateza ya nani simba simba oyo simba ki ato bwaka ki yango batia ki yango na bube ngam na lobi okay fongola yango loba tiama loba na kati loba ba problème na nga nyos na kotisio na mulangi oyo sala kanga yango nyos ya mabe oza na yango ekoti mulangi wana kanga yango yakobwaka yango awo na shere Bwakangwa. Bwakango na shere. Kotikala na mai wana te. Mela yango nyonse sila yako bwaka mulangi vida. Protocole. Bo sangisila nga milangi oyo. Nyoso. Sangisila nga na kati ya eloko. Ozo petrol. Tumba yango libanda. Tumba ba problème na bango libanda. Toko ziksa ba problème na bango. Ziksa ba problème na bango nyos. Ziksa ba nyongo, ba blocage na bango, ba malade, ba AVC nyos koti na kati ya milangi wana. Eza na kati. Kenda libanda ziksa tu. O ziksa yango.